Gloire au Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédacteur est vivant, la main cachée puissant, les enfants de l'éternel, banabikama partout dans le monde. Teokana no mwanzembo yo bongo bala na nzambe teokani ni papa bongiseli biso nakati na message na biso ya tongo na lelo. Gloire au Seigneur. Alléluia. Zambi wabikamwe. Zambi wabikamwe bomo. Elombe zana bomo. Zambi wabikamwe. Alléluia. Zambi wabikamwe. Gloire au Seigneur. Wabikamwe. Chima kidawanye. Olomba tulibiso. Kidawanye. Apolisi biso mokolona lelo. Ambaji. Eba kufutele tutango lelo kote. Merci Seigneur. Il est mon Père. Il est mon. L'endroit meilleur. Là où je me viens pour réfugier, c'est ton endroit, l'homme de Galilée. Merci Père. Alléluia, alléluia, banabika, mwana pesi bino banso bambote, na pesi bino banso ba shalom, na pesi shalom, bibipa inyoso bokutameli, mokonzi apambola biso, mokonzi apambola biso. Banabika mwanyoso, Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur, bananazambe. Bananazambe, boko yoka titre, oyo, ezali titre moko somo. Bananazambe, les diables détruisent sans pitié. Les diables nous détruisent sans pitié. Pourquoi? Parce que nous sommes tolingi. Tomi kabi et pas ya zaboro bandeko babolu. Tozomi yo ke na bomo inabi so mawate. Bana nzambe to vandi papa zolo babutu na moi Dieu parle tantôt d'une manière tolingi koyo kanzambe te. Le Seigneur est descendu avec son amour. Il a pris les corps. Hier kufa biso tozo bomo. Jusqu'aujourd'hui, il a mis devant nous la vie et la mort. Il a mis la bénédiction et la malédiction, choisi la vie. Toboy comme dit ma vie. Alors, tendre Père, je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible. Nous voudrons t'écouter, Seigneur, parlez-nous. C'est toi notre refuge. Car la Bible dit Dieu est le chemin, la vie, la vérité. C'est toi notre prophète. C'est toi qui contrôles les quatre coins du monde. Tout le lieu devant toi. Et ça me dit que Nzambe to kobatama. Oh zabola konyoko la biso kobatama. Yango Nzambe to lingi to kayo. To lingi to kayo tata parle-nous parce que nous avons besoin de t'écouter Seigneur. Les deux qui sondent les reins le cœur. Tu connais nos combats papa. Nous venons ici pour être sauvés. Auprès de toi, c'est toi la vie. C'est toi le chemin. Parle-nous Seigneur. Combat nos adversaires papa. Nous avons Père de gloire, Père de gloire, Père de gloire, nous avons ton assurance parce que tu nous as programmé la paix, tu nous as programmé le bonheur, tu nous as créé sans ton alliance, tu as dit le bonheur et la paix, la joie et non le malheur. Aujourd'hui nous sommes en train de souffrir. Saint-Esprit de Dieu qui juge-moi pour transmettre quelque chose. Là où tes enfants se trouvent, et les voici devant toi Jésus, parle-nous, c'est toi qui connais nos combats. Ta parole a dit le combat nous appartient, la victoire t'appartient. L'homme de Galilée, nous voudrons t'écouter. Merci, tendre Père, aux alimalam. Papa na bonde linkolo. Simba mitema ya bala na uzambe. Ba mitema nyoso ezoki. Ba mitema nyoso komi etoni la ba blessure intérieure. Simba mitema na biso uzambe. Tata sukioko sala nkolo. Toko pambola yo. Zabola na nguya mogote pe kozala na yangote. Yangoto pambolo uzambe. To peso merci aux uzambe. Otikala nzambe na biso lelo lo bilbela seko na seko. Amen, amen, amen. Mais bien aimé, naye a memeli sango moko. Le diable détruit sans pitié, mais Jésus-Christ est descendu. Ce qui dit les noms zabola ko détruit sans pitié puisque biso moto mikabi. To tika sakane la biso. Mais zabalobaki azana tango moke. Alobaki azana tango moke. Le Seigneur a crié, il a dit, mes enfants, le monde vous appartenez. Pardon, le monde m'appartient et vous m'appartenez. Mais attention, le monde est sous la prise du diable. Yamona bana nzambe loko nini lelo bomi biso bana nzambe ko zanga koyeba. Bana nzambe ko zanga koyeba ne muto bomi biso kasi nzambe yaki po biso to kangola mato sikolama. Yamona bana nzambe sans plus tarder. La ningi na tangela bino eloko moya muke pour comprendre quelque chose. Parce que tolobi les diables détruisent sans pitié. Nzamba lobi na mokanda na
1 Jean chapitre 3. Alors oui, celui qui pêche est du diable. Celui qui pêche est du diable. Car le diable pêche dès le commencement. Le diable pêche dès le commencement. Alors oui, le Fils de Dieu apparaît le Fils de Dieu apparaît afin de détruire les œuvres du diable. Je recommence. Alors oui, celui qui pêche le commencement, le Fils de Dieu, celui qui pêche est du diable, car le diable péchait dès le commencement. Le Fils de Dieu paraît enfin de détruire les œuvres du diable. Bon, c'est très clair, nous avons hypocrite. Alors, quiconque est né de Dieu, quiconque est né de Dieu ne pratique pas les péchés. Celui qui est né de Dieu, ne pêche point. Alors, il y a l'obi, parce que la semence de Dieu demeure en lui, ne pêche point, parce que la semence de Dieu. Alors, parce qu'il est de Dieu, dit c'est lobby, c'est par là que je fais reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Ok. Yo oyozana nzambe, okotikati na nzambe, à la rencontre de Dieu, on ne peut plus. Vous ne pouvez plus pécher. Tu ne peux plus pécher parce que tu es de Dieu. Parce que nzambe aza na kati na yo. Mais oyo azali ko salama sumu bala na nzambe azali ya zabolo. Nzambe alobi ponela aza ko partenaire na zabolo le diable. Pour oyaye oko péché te. Nga maman la bino pendant 19 ans quand j'étais dans la sorcellerie. Ceux qui bozo kende mission ya mutu bozo kende bande obambo lingo na mission libre boko tala mutala ya korofre. Ceux qui azali ya bino bokiti ozala marque na bino marque wana nini le péché. Alors oyo aza nzambe loboko na tata zali likolo na ye bien aimé loboko na tata loboko na tata zali likolo na ye pour protéger ye nuit et jour. Les diables connaîtraient ses enfants par les signes. Et moi aussi, je connaîtrais mes enfants par les signes. Ça, c'est le Dieu qui parle. Comment ça fait-il que yo moi na nzambe oyo yo botabi ya nzambe bali omabolingo okini kokota na kati ya basemence ya makambo pe leli lobi ngaye kindoki ya famille na biso ezali kindoki ya famille te ba na nzambe ngai depuis kanga mama na bino ndenge nazali bona ko yebisa bino ngo sans marcher les mots et na mukolata moko te bandeko babolingo mukolata moko te ngai mama na bino nakoki kokende ko simbama na moto bandeko babolingo na moto osimbami na moto oyo azali na marke ya nzambe okopusa na kutu te pembeni na ye okomeka kutu te soko meki okutani na nzambe na ye akofrape yo okutana na nzambe na akofrape yo bala na nzambe eloko oyo bandeko babolingo lelo yo ebebisi bomoi na biso parce que nous disons que nous sommes des chrétiens, nous avons reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur, mais non tozo yamba Yesu. Mais bandeko babolingo eloko nini oyo bandeko babolingo yo mwana na nzambe ko kinosala makambo ya ndenge tokoyoka sikoyo bandeko babolingo zabolo a détruit yote ndenge nini veuillez m'excuser zabolo a détruit yote ndenge nini na tango yo zali na marko to tu kotaka bandeko babolingo ngai te. Je répète encore bana nzambe to kalori quiconque est né de Dieu ne pratique pas le péché. Point. Parce que la menace de Dieu, pardon, parce que la semence de Dieu demeure en lui. Ne pratique pas le péché. Pourquoi?
Parce que, la sémence de Dieu. Ozoka semence nini oyo za na moya nzambe mais ozo na semence nzambe nzamba ko produire makamba malamu na kati na bomo ino mais soko zali na semence ya Satan alobi boy alobi et il ne peut pas pécher parce que il est né de Dieu aucun soko pratiquer marque de la bête à Satan bandeko ba bongo nzamba zali clair. C'est par là que c'est faux reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Quiconque est né pratique pas la justice, ne c'est pas de Dieu. Pardon, il n'est pas de Dieu. Non plus, abêter ce que nous pratiquer. Oh, il y a des recommandations en zambété, oser en zambété, peu osali en zambété. Celui qui n'aime pas son frère n'est pas de Dieu. Et là, on est dans le mission de notre zangi bolingo. Puis on est tokoyoka témoignage jusqu'au boyoka na témoignage toyoka. Est-ce que ndoki mutakiti na kati ya bateau? Ndoki akiti waya fine na mutambo biye, ndoki akiti waya tikele maladi, ndoki ou bien yomo komoto oza ko appliquer. Oza ko appliquer na kati ya société, oza ko appliquer na kati ya foyer, na kati ya musala na yo, na kati ya bomo ilo na santé na yo, oza ko appliquer kufa. Après, le diable détruit sans pitié. Diable wana détruit sans pitié. A détruit ndengeni. Ngai mama na bilo nazaki na kati ya monde à ténèbres. So la lingi na détruit moto fona sala na alliance. Il faut moto wana faciliter nga tâche. Ye mo ne moto sala makambo na ye. Na la pesi ordre ya exécuter yango. Eza mawa mingi bala na nzambe. To so que nous ko ba délivrance et position de main. To so que nous ko ba délivrance na kati ya ba jeûne et prière meto yoka. Nazana mingi akolobate, je demande à mon fils à mon fils Kofi là-bas, sur là-bas, les J. Si vous m'attendez là-bas, essayez un peu de nous jeter. Envoie-nous le dénoncement là des enfants de l'Éternel. Si vous m'attendez, mon fils Kofi. Si. Toland. Suivons tous. Ndeko oui. Topé sur Maloba. Bonsoir Mama Grace. Bonsoir Mami, topé sur Maloba. Ngana matina ngomba ya mama mama na yoko. Oui, ozo kangate mama. Yo loba na yo, loba mama, ozo yo kana très bien ba téléphone dezo sonné ah loba na yo mama. Ba tu bazo na téléphone na ya fixe ya ndako, ezala kana radio te bandeko. Tu zala quand même na respect. Téléphone na fixe bobenga ka ezala kana radio te, ezali bande ya privé. Na pesa loba mama. Ah wana zo yo ka yo loba na yo kolandanga te, yo lobo za de ya kata studio. Ngala lobela batu ali banda yo te. Talande kwa akatani. Ok. Zande. Mama loba ozana kati ya radio mami. Ok mama. Ngai na matina ngomba ya bikamwa mpona koya kononse mabe oyo ngai na sala na vie na ngai. Amen. Mabe oyo ngai na sala na vie na ngai lelo ezongela ngai selo ngai ndengai na tukumonela. Pona baai kosala makambo oyo ngai na baai koyeba te. Mama ngai nazalaki na mobali na ngai na kati ya ndako naye kozwa mpe zemi. Nazalaki fidele na mobali na ngai. Nazalaki na mobali mosusu ya mokolo. Mobali wana ya mokolo akoki kosala amour na ngai te. Nayebisi ye ke non fo tosala insémination. Ntango ye ake kotoke na hôpital na ye asali makambo na ye na kopo nga nazwi kopo wana nake kobwaka eputanga nayebaki deja keno naza na zemi nga mposa na ngai ezalaki kaka ye asokipe na zemi na ngai apesaka nga bambongo mpo nga nabokola zemi na ngai. Mobali na ngai mpe ayebaki mama mobali na ayebaki ke bokoseli tata wana zemi eza ya yeme ya tata wana te ya ayebi me bozoyaka tata wana paka mbongo mama navandi mpe naboti na ngai mpe azalaka na ye mpe wana ayaka kosala makambo oyo ngai na ngai kopesa ngai bambongo makambo nyonso elekaka nango bien. Mwana na ngai akoli ntango mwana akoli
tant mwana kokisi 18 ans mbala moko mwana kodi koya kononse mwana azolinga lisusu classe mwana aye kononse ngai ke non ngande naza boye naza na ngai pede oza pede na ndenge nini oyo naza pede mpo oyo nayokaka sentiment soki namoni mwasi nalulaka mwasi nalulaka moninga mobali ngai nalobi na bandi kolela pa ya nzambe ngai nabe eloko oyo ngai nayina na vi na ngai ezali oyo mpo na ye nzambe lelo eyeli ngai nalobi nazongisi kaka nyonso epai na yo nzambe na ngai banda wana mama na ngai mwana akota na ndako mwana abimaka te na kipende yango alobaki akosala kipende yango akosalela yango akangama na ndako mama alobisaka ngai te nasala ye eloko te tozalaka na biso kaka ndenge wana na ndako alobisaka ngai te akota na chambre abimaka libanda mais maman pardon ou bien on comprendre le langage ya nzambe abikama te outi koloba sikolobi ke mama yo moko moto ozali responsabilité eloko osali mwana yo moko siko mwana koti na ndako alobisaka yo te oyebi trebe ke okamata tata bato boescroka ye okamata boexposa mwana bokoseli mwana tata wana mpo boescroka ye falanga na ye yo na mobali na yo siko yo ozolobake mwana avandi ni azolobi so tosali eloko te eloko wana osali mwana wana la haute trahison ya grave bongo siko oyebi bosanza boloba mwana alobisaka ngai te nasali eloko te wana ya conséquence ya nini attends mwana wana cet esprit elobi leke mama oyo andoki ye moto ateka bomoi na yo na tata na yo yango wana mwana avandi kaka mais cet esprit moto etravaille na kata mwana moto epuse mwana wana ya salaire na yo mama eloko osali mwana obebisi mwana yeke liboso mabe elobaki mama likambo nasalaki mwana ya mabe lelo efundinga mwana azolobisanga te tala ndenge mwana akomi nzambe akoyoka yo mawa mpe ntango olobi ke mwana avandi alingi olobisanga te nasali eloko teka pambabo mpe ça c'est grave mama ou bien ocomprendre le langage ya nzambe nzambe abikama mama nzambe alimbisaka epai wana alimbisa omoni tozalaka deux fois maloba ebimisa atelema mpe soki tozokomata nango ezalaka difficile mpo omata ntango yo okomata okomi ozoyeba lisusu ntango okomi liboso nzambe c'est la saint esprit parce que comme ko tremble comme on devient wana satan si yo diable mutazo zala poser mama au matin aux 8 chances aux ngo tala ba super tala 1 2 3 4 5 6 7 8 personnes mama zala ko kata 8 personnes awana na nini awana kangi mutu mo akota ateme aux occasions mama fungula motema simple obimisa makamulele za mkono na yo ya merci mama lelo eza mokolo na ngai na mate na ngomba na nzambe oyo asalelaki yo bikamwa mama soki nzambe wana te makambo oyo osala lelo biso tongai koyoka yango te ezofungola biso miso yango na ye na ngomba ya nzambe bikamo ayokela ngai mawa papa wana akufa tikali koyeba te keno ngai nakosila ye makambo nayibayeba mbongo na ye mama nasala makambo nalabisa meme bana nanga mosusu nalabisa bango biloko ya moyibi koyiba ezalaki lokola eloko moko ya elengi fokele koyiba ngai liboso ntango na banakoka koyiba te nasono bino koyibaka ndenge nini naza naposaka nayeba ndenge nini baninga bayibila mpona banakoka koyiba te nalabisa bana nanga biloko ya moyibi naleza bana nanga biloko ya moyibi namate na ngomba ya zaba bikamo ayokela ngai mawa atambula mwana na ngai soki mwana na ngai ngai munasala mabe ye asala mabe tata innocent muta mabe ezali nde ngai mabe nyonso oyo mutu akoki kosala na mokili awa mama ngai nasali yango eloko nino ngai nasali te ezala komela milika papa ezala komela libero ezala makambo nyonso infidelité ngai kimoyibi ngai makambo nyonso ya mabe oyo nzambe akoki esabwaka nga na fulu me nzambe alokota ngai naseli mutu akoki kolokota ngai ezaka nzambe abikamo alokota ngai na potopoto ngai moko naluka na vi na ngai atambula mama grâce na solo bana yo mwana na ngai mwana bibaka libanda te mwana sala keloko moko te mwana akangama na chambre tozokende 4 ans yangoyo akangama na chambre abimaka te soki abimi ayekaka koluteloko kolia esili asala keloko mosusu te yango na ye mpo ya nzambe likama ayokelanga mawa mabe nyonso wana ngai moko moto nalukako na vi na ngai ezala kutu mpe bana na ngai mosusu nzambe ayokela bango mawa soki ngai kaka motu nakenda koluka baproblème nyonso wana ngai moko ndandoki ya vi na ngai yo moko te na mobali no tata mwana wana
bosala ki complot yo na tata mwana po bopiye tata wana bino mibale ezawa sotoyo tata ngo oyo ya mwana oyo ye kutu makambo nzamba ye bina ye te mama ga c'est ça le souci ngo ngana soko data na soko expliquer ye ya ye bina ye makambo nzamba te mwana ngo kutu sa ye bitanga ke no nzamba est-ce que ngana ye nzamba te mwana c'est ça bi papa linga o sambela ka yo ka lo ngo bimate yo ka ta ata ba prière na ka ta ngana ye nzamba te maloba ayebisa ngande ya mwana mobali pe na beta na ye nzamba za bieta mu ya monisi eza bien soki likambo wana sepelisiete ye nzamba kala na esi pe nzamba kala ndeko na ngai pardon boyo kandeko na bino azana kati ya koloba asilis nazali awa nazali ya kokangana na nyoko pasi moye te mama na bana na ngai vi ezokoavance te ndoki kaka ngai moko mama na bimisi bana na ngai na ignorance nazosala makambo oyo ekodetruire vi ya yo ozolatisa bana biloko ya moyibi ntango sosa biloko ya moto na se bale bana balati okobimela bango bana bakomonaki biloko mama talenga koyiba biloko alati nakolia mama nakolia na bandeli koyiba nakolia biloko mpe nake koyiba mpe nasalisi pepete na ngai mene biloko ya koyiba nasalisi pepete mama nzambe ayokela ngai mawa abandone ngai te na ye na makolo na ye namoni motu mosusu akoli kosobenga nzambe akela likolo pese oyo abikisaki yo zomai mama soki tosilisi na kosala tuna mwana no wana boza bino bale na bondele zomai mama ndeko na ngai à Londres toyambi yo mama avec tout le respect kanga micro te ndeko na ngai Allô? Oui, maman, la pression maloba. Oui, maman, limbisa pour la référence pour l'homme pour ça. Non, c'est pas grave, maman, loba, loba. Problème est loba. Langomba le sufuko kezamba limbisanga pour mobalo na zaki na ye tofa itam kulingana kinaye to kuya kia ba mariage. Donc nzambe limbisanga et puis itam ezaki ke to kutana premier jour to kutana na lié moko eza nepe. Donc il y a des gens qui na bena kita etinga no atana be to suba aya ko mata bana na bino no ko mata de do ba ta skam suba ko to kutana ka skam wo ekana ote na suba kana bini ape aki alata ki noa moi ape ta ko ti na yango mama na nango wana parce que ba ko déranger na bande ko na ko yamba bango le ba kanga micro ba tie micro zolo ba video yango ba fele na kanga bango nyoso tu oyo kana bien na yo ka ki otene bandeli na nango akumba ki na mutuka kope na yo Saya mungkin tengah balik dengan bom. Apa tu kita nak kena tengah nilai nak lepas tu kita tengah sini juga aku sudah. Apa tu kita nak apa tu kita ni nak tu kita kamu dan bom kita rendah nak rendah ni. Apa dia tengah tinggal air nanti nak kita nak ada dengan subah tu kita mana kita rendah dengan itu. Sebab tu kita buat baru subah. No subah nak nanti. Kita nak ada subih ni ada tak kini muat. Apa kita nak toilet asal apa kita yang mulia maka tanda ini tua karena ini apa ni tu mana kita doku ya doku ya sebelum kita ni kita kita terlalu tinggi itu nak lagi le kuat sektor ini tapi itu lebih lagi siapa nak ya ini kita apa kulaya kia wa atinga kinga nanga apanda nanga na arida to kuya jaru nanga be dai maka ado na to mun ni awunre kita ani bitala o apel mamuka to ni ngango palo nanga ma tinda kinga nanga no ko tinga ni atonja mama document la kamata ka channel ongeza document ni ya mananga document ya nini identité document ya pharmacie document ni déterminé te mama sous-vêtement nanga akawati sous-vêtement na yo ndia tiene longi on le longi a tiene longi après le piqué alali bu ya peka na kita son le longi ba do tena ka suru no après ta alali nke après la muki apesa son singa ona ke na ngabite ko ke na mote après ile kina mope na ndingi sala ki yake pe ina nela ko koma ko mesika moko dato ko mesika mo shwa stola la kisika mo na mbetu tamu siko na ngela tuno boya ya tango tatala kamati mbondi na yo mulinda atiango ne longi botia bina ko kaka solo nayo
na kende nango te tika yango kaya kamati atiki yango yake après vous kokoma nisika mona ilaka na la kisayo tango tata na lata kimbondi no lelongi ako kakasolo ozali sir akamata kinde yango akoka solo yako kakuna yala kisoloni mbondi wana ezalaki ya sika to yakala o lata ki yango na bosoto to yala ki ya propre ezalaki wala tek na journée ndeko lataki na journée de botamboli ne journée mobimba ale bozongi ya wikipesa mbondi yo peko kamata pe mbondi akaliso ekopesa oko tunete teta nataki na journée mama yeta na iko na popa le sima tango to ai singa kina na longola sous-vêtement kasi yango te ya longola sous-vêtement na nzoto po mobimba ne yalaki wana soka kina posa na yo akokwayo puisque mbondi te yako kwande yo soka kina posa na yo bongo tango mutaka mata mbondi atiango na zolo na elongi na zolo kututala alata kama bonelongi lokola ndenge to kolata lelo likambo na corona yango na alata ki bazipelo bokio etumbai boko kalikambo yo bana na nzambe bokoka wana mwasi akufi penza mobali alinginga yo nzambe wako lata mbondi na ngane longi janine etumbai tobe evite soki espère ko kalikambo yo ekundaka bokoka likambo mama bobo yo za wana esala nelo tende kono yako bimisa sekele monene otalo mususu yo bosala ki tata mususu nalaki na tata moko pele ya magicien yako bisa mosala bina lingi yo pone ba kozali yanga nzoto ani yali yanga na kolata kaleso no na kokene na omona kamati kaleso na kotisi na poche aladi ayo na pantalon abimi wana kokene muninga mususu atuni abi kombo ne alaki Laurent abi yo kila kaliso nga bona pantalon na koma nda kuna yo mwasi uno yo ngo abi etali yote na kokene ko signer yo ma na bisa mwasi nanga ndako moni na mbondi ne pweba kena lingaka yeyo okoyoka nzoka ndelo kuto ya vaki nokoma ndako mwasi ne akoleka na laboratoire ne kuna alongoli kaleso na chio choba na molangi ndeko kamata kaleso na ya lati ndesko takene na ndako na akolongola pantalon de mwasi na kotala kaleso na betala ndeko na bino bakamati ye balati ye casquette suki masquette suki makara balobi tokoyoka wana venda sa akokosa akona akusala ba grimace chulu di pemba chulu lui mukoko kosekate boko mona makambo bande bolingo po lui asekaka na ikaka boko mona makambo bande bolingo bana nga omona nga mama bino lokola théâtre mais nako bisa bino makambo solo ozawana suki basati ambondi no boy mususu akabata ngo kotisabo muninga mwana mwasi wabina mama akamati alingi ngo kotisi kaleso na ngabo na loboko akanyama lokola bracelet aloni na cheyo bona loboko na droite po bakoza mwasi na lingi mutwana na basi ne mibale ya ngaba zo yesu ki mwasi ya bisato il faut mona le mwana mwasi na panzana na accident na sendwe na entrée wana ya nini pe bateka ba voiture occasion sendwe na bokasa abamba wana panzana tokenda kolele abetelinga lisola moto na zwe l'état l'appartement na ville ameublé ya somele voiture wana wana ba voiture auto bimasika ya ba oyo komo na ngonino ba voiture bimaki ya siko komo na ngonino Audi 80 il faut tala Audi wana tala toka saba beta ngo bombe panza yango lisolo ya koloba oyo mais oya ye onde gloire au Seigneur ya ye na ngoka na yebite soki kosuka boni metala bona mwanzamba bikamwa baningo basala bango biloko na bambondi bakenda bongo siko tala muninga azun molwe po mutu ayebi système wana ya mbondi balati yango maskete soki kamera na kati elongi yeyo ayepa nzamba bikamwa so kangola ye mama na ngai Yesu azwa lokumu na pesi o maloba j'esquisse Seigneur moto ayebi makambo nyonso esalamela na nyonso kobimisa nzambe ba bikama lelo azokwesa Goliath na plan na nyonso lelo abebi nazokiselo maloba akwina ndingo teki mama la chenet azaipe na chenet moko alandola tabo ya na kingo atuna ke ngosuna bina so chenet tonga zekina mona kina chenet mo Jean Paul Gaultier na pilo yo so oyo gaza ba ni palo la taka abi no ya kula tasiki la toka siki abi no ndana la taka o anati o ngabibe o so o la tawa abi no
abi basaka basomba wana mwasi na ye bamibale donc ye bazaka na ya zoka moko ye bazoka moko donc mwasi na ye mama bana na ye abi bazaka na moko basomba bamibale donc akokolongola moti abi la chenette na ye donc natika matina kaka do te makambo ndine ko comprendre makambo ba chento do bamkolo wana ndina ko comprendre ke ezali na bamaya makambo donc ala tango ti awala atango na kati puis là to ko la ne metu mo kwa ne jour na moni siko na metu mama ala taka chenette wana na loketo na kati na kingo otanga o elongwa kate alongola mo na kingo te Otango la pe panajo na metu la ye ape ya ke na ye akene kisasa pala kami kisasa ape na ko mona na metu wala bato bona sine ngo na igisa ina mpa ba ye tout ça na ko mona siko na metu na lali na moni mutazo ndele moko ya mwasa nene makasa ka metu mubimba donga mona la ya pe do suna na zo zo ko mtrele ko na ballon ezo balancer zo bamba na zo sa ka zo ko na bala tali singa bali ko pinga le swana ko le swana pe na yo na pinga na tungi na tama kam na moni o te zo na kala nsuri ni na sima te na kwa kyango me papa semba no tana ka ba moni na présence mo ya bande ko ka akamati abwaki matela nzoba matela batelo kotelo ko na matela tene na kata molimo na kata nzoto oko yoka wala tama obela pela mo ya prophète aye tala makamna omona pesa mbeto pesa biloko kutumbeto ya mo wote bibliothèque télévision kutumbe écran oh batala tala omoni musique chaîne musicale onde bande ko babolo siko yoko ke no mizambeto bwaka matela yo kuyango moto yo akomonaka mama monene ya bureau ngaba kutana na mama bongo boyebite nguma atondi mbeto esko ye tango yo pesi siko matela mbeto wana ye tata prophète bongo nguma wala soki sirene wana kuna pana akomona na te akomona na beawa bande ko babolingo pasi pe mawa donc maman la bicha moni eloko wana na révélation ajunde matela na bwanzo ka matela batutelo kwa nyande na kati na ye ezali alerte comme ça va na nzoto yana biloko te o de moi za na mulange o chapeau leti yana demo kati eloko bwaka faux archifaux tawa komi moto asika molimo na yo bongo na yo alliance blendé soudé avec Dieu biloko nyonso oyo yo ekomi sika chitoko demo zalaka neloko te bala na nzambe nzambe ayeko sauver biloko ko libera bote demo ezali biso nde na nzambe soki tobongisi esili nzambe nakokoya kosekarne na eloko te eloko bobosalaka mutu nde akoka bateloko nde lokola verbe na yo atie système na ye tango mutalo na système azabola komi ya nzambe esili biloko nyonso tu azaki nango nzambe akopifia ngo puisque kolo biloko na komi eloko ya sika na yo na makambo na biloko na yo okomi bato na sika nzambe akozwa contrôle nango muta kosote pense eloko songolo potango somaka ngwali na bondumba faux archive moi je n'ai pas vu ça je viens du ténèbre bande ko babolingo ngala pesa bino ba témoignage nanzu ba écran nanga na tia na kati ya mutu na tia na nzoto nena kama kama seleka na kati ya ndako na famille wana na yo kaka parce que je ne peux pas combattre je ne peux pas faire le plan pour détruire ce qui n'a rien d'élément te soit dans l'information te mais mutu on a tia quelque part là qu'on contrôler tango ka yo soit abandonné à vue délivrance finish délivrance à l'émotion ça n'est kokima neti ba mibali na baso la sa kokimanga o mona so la landeli bo mobala sali grodo na bizela na sakanga ekuna tango pena boya ko ta place la kanga ki soki na kanga ki bazai batu 4 likola ya mako kako ya biki wana o mona na kati ya instrument nga wana tout le monde soit ça basate à cause ya mako kaka o akodu ke lombe Jésus baninga lengo so bazai ko na kokuta place wana panzana vous vous rendez compte ce que pour repérer moto il faut oser ainsi qu'on check it mais sur les siga on a sous-souté l'homme puissant l'homme de Galilée le Dieu original à l'initié finish donc na système yoso on peut repérer les sous-souté mais yoti le nous en encore pas point de repère point de contact la longue mino point de repère non point de repère elle n'est sumu wana ya wana nde baso côté là yo relation à l'impudicité na mani wata neska zozolo quand tu fuis les zambalo baki sauter au milieu des finish résister au diable il fuira loin de vous c'est ça les grands secrets ce n'est pas parce que biloko no somba ki no pango na ndako non faux archi faux et on a compté sur le quand il est
tia Josie là ndenge to wuti wana ndenge mwana mwasi ndenge ko bilisa boy finish et là comme sous c'est pour ça la bombe inezate fini aza sauvé. Maman nanga sala tozo ndeko na yo aux États-Unis je pense numéro 63 atungisa mingi tozo zo muto asuka awa na kozwa lisusu te ndeko yo muto zo be na États-Unis suki Canada numéro suki na 63 to kozwa puisque atungisa mingi yo muto asuka nazo biselo maloba ma fille. Oui, après na komona na to la lisusu boy na monia azo pesa na ni tamona nya umoko liposo a peut-être moko côté na baba après na moni amoni ye azote na topesa na mbote boye de to la topesa na mbote ye to sala alliance na yi na bimeno na bila sambelaka atna na sambelaka mabula na sutuki na pongi boye na mona tali mabo alali neko ikamuna moni boye neni na lala isuti na zaki ma na ndo santi su genta pe na ko la mkamele de kaki papa tali so ndo tama sanka ba mo moko ya mwasi na tuli na ara mwasi na tana mwasi bakabona mwasi nayi. Après on a bon dans la na simane on a ikala na mwasi présence kwa mwasi na simane zakana simane na tuna atuba passer so bani ka boya una anangote et pour toujours fanda to fanda kwa mkusuna yako muna kina zolo ta kusana iye na mwasi na yesu mbale kwa passer mabala na na so déclarer azo linga mwasi ne wana mingi mama bana na mingi na kata vision c'est ko ngwa ide azo kikenga na so na bina na so boite manga na tikana balo parce que na so souffre ngo so linga ka wana après na kulabuka na eba passer msumi lakini ipande ndenge za matesa ke patoza na to so na so de défense sumbali mais hier le ko da pas déjà da histoire moi milena na ko bakam ko ko ba ebe passer na ko bando ko ndi ko dise ko kambabiso amemate mo bomode amemate na ndenge mususa mo ko makiti ko fana na début to so de défense sumbali mais basala kiango te pas maman il fallait qu'il les débit bon soit délivrance binomi balé yo na mobile na bon soit délivrance pas nan. Il fallait dire que les pasteurs pas toujours ça, mais pour tenir la église. Donc, pasteur a perdu nos délivrances. Non, il fallait tous les cas de délivrance. Non, le cas de délivrance, c'est pas un âne. Et pas il y a pasteur des. Voilà, il y a la catégorie jamais. Le pasteur, il est là, il est le berger. Il représente Dieu. Il y a un mobile qui n'est pas pasteur, ou un vandi, ou pasteur, ou pasteur. Mobile, non, c'est réparti là, yo, pasteur. Voilà ce qui nous dérange. Voilà notre vie. T'as là où est le cas, t'as l'autosala, t'as la. À ce moment-là, les pasteurs vont prier pour vous, maman. Parce que le pasteur a zambé. Ce qui, on a la pasteur a délivré. Pasteur, nous avons signé une mission. Vous poserez les mains aux maladies sérieuses. Vous chasserez les démons. Démons, vous pouvez passer à chasser. Démons, ils vont se faire d'abord. Moi, ça t'attend, puisque moi, c'est les mamans. Aki okosayo, so ce qui moi ça m'a yélé. Nous avons so perçu la révélation. Le Seigneur était en train de te révéler. Et à révéler qu'on a physique plein dans spirituel. La physique comment? Parce que si on t'a dit qu'on vivre dans la physique, il n'y avait même pas l'amour. Peut-être que ce qui nous a rapport c'est que ça nous a moi aussi ça. Et toi Dieu t'a révélé, nous avons encore révélé qu'il n'est pas à toi. T'as la moi sinaï. T'as la bon je sais pas moi c'est. Il y a un qui naïf. Comment vous me mouvez la moutaza moutou et pas il y a pasteur. Non. Et puis c'est pasteur même moutou n'y a qu'à ça il faut aïe bah vraiment bien origine. Aïe bah du camamo malao parce que ceux qui passaient à côté qui n'a pas zindo. Yo bah d'accord il s'est isolé aux autres tout de la lelo boy. Soit à côté plus. Oui. C'est ça qui bon qui beaucoup de na tête c'est kabana monter déjà kala na simani pas so basi mususu. Beaucoup de gens qui na mobile wala na église, il y a pas pasteur au père de la délivrance. Bakabana moi c'est kala. Na comprendre maman aux la raison. Biro boy ba te ba ni ba ko sakate mama. Boba na ko zazaka na moi si na pese moi condition ngobo. Akimene ka bazala ta musuza kana faute moi ça na raison vandi na ya la décision. Quand tu as ba elo ngine na yeba. Na kati église, les pasteurs il y a une situation que oui maman wala bakabona ki tout ça là kala tout papa ngo ba yeba ki tibino bo mener vie na moi na mobile ba pasteur ba yeba ki ke bozo mener vie. Il y a pas de choses à la tête, il y a des macabre, je passe mon tour, il y a des autres pasteurs dans la maison à l'inganga, des pasteurs à couper les choses, il y a des pasteurs qui n'ont pas naï, de passer à la cour, il y a des macabre, il y a des macabre, il y a des pasteur, donc pasteur, alors qu'il a besoin de l'inganga beaucoup de non, pasteur, pas la yéme quoi la moutasala qui m'a commission qui beaucoup de la boba puisqu'il fallait qu'elle aille mon côté, c'est ça non? C'est pas pasteur,
pasteur ko ari baki ba vie na spirituel abaki na ngai ye makambo ko sala ngote parce que akoya ko sala ngote mala lokola yebi kinga na mwasa prière na zam funa ko ide ne kwana donc pasteur atikaki yo za mwasa prière la ta mombondo okoede no mombondo ataza makambo bozabolos yo ko ede yamana ngina tuna siko lilo basuka pona tika libre siko pasteur tango comment vivre na mwa mbalwa abala ki okutimia na kati ya famille ko pe mbonga libala pasteur ala ki témoin yebaki bobala ni penza pesa mbonga libala makambo sule basenga ba pesa kyango mitana yo pesa mwa pesa kinga ilo komoko kodika na ina bona ko kufaliza maboko na ngai tama hapa pesa mbonga libala pesa ngabo to banepe ko vanda bien kamobe ekite misiko na lobi ya mama muta lobi na ko kufa na ina lobi ko neza na maboko nayo otune na bozinto kezani siko pasteur na bino alobi pasteur na bino bayebi balobi no ke te bayebi ozali mwasi ya prière okobikisa ye bango bapasteur te me yo nde obikisa ye mawa c'est ça yangwana na biloko nyonso elekaki na kati wana so eka système parce que na mwaki moko mosusu nde naomona ye loka na vision nzambe olakisa nga akoti na ndako asalir nesi esalite ndako ayesi nga papa moto abelisi akotisa tiona na ndako naye kokomprendre ke ezalaki na mwa makambo apre oyo siko na oloba eza ya suka nakokendake na kisasa okende nzela moko nde namonaki epai sikoyo na busu tolali omona ye na ba 5 ba 4 biloko moko ako 5 alati neti penor moko azalaki na ngoko ya rouge nasombelaka ya bandi kosala neti azopiyele maloba kamba azoloba eza priere nde tosala te me nazomona azosala mwasa opokola soki na basuke windo libre so nini azosala bapriere moko namonaki yango ndie maloba oloba nazokopana mpenza maloba olakisanga bapriere nazoloba nazokompane maloba azoloba te apres ezalaki tosalaki nde tosala mwasi na mobile ndenge ezalaka akotakinga na se nazoboya mpo nayaki na kanda namoni docteur mazekaki makasi akenga na makasi avandaki même temps na été sous plus de 10 minutes eloko mpe abandi kosala nayebi te eloko ane mutelekelanga nayebi te akoti oyo wapi na se na yo na se na nga mpo adolinga tosangana na loko yape kosaki toke uzwaki mpenza temps akosengati na bandi kobundaka na kati ya motema na bandi kolala mama zelena akoti yo tellement olelaki 10 minutes na kokota na ndenge ya lelo ndenge bino bobengaka cave voilà aumela ta 10 minutes kaka na cave wana yo mpo tikali wana sikoyo akoti yo ndenge wana mpo bosana te akumbi yo na monde na ye yo kanisi akonembengele mama baloli mutu elongi mama akobouge toki mere alobi akobouge te tata ye pu chobo akoti ala bando sala makamboni alors espérer na kata motema malgré la force nyonso esilaki me nazokointercede na kata motema bokoyoka batiengo yesu ko akointercede yesu kotikanga te yesu soki akokumbanga na ebale ezala nanga soki akokumbanga na ngunda likolo ya nzete ezala nanga soki akokotala nga na kati ya tonoi so tokota na kati ya libuma ngubue yesu kotikanga te ndeko na bino azoloba na vérité pomoni azoloba likambo lokola motu mosusu c'est comme ça se passe comme ça nzambe abikama alingi nde bato alolengo ana eloko akobomba te nyonso ekomelaki efo aloba mpo ye alingi 2021 abima na basystème nyonso alekaki ya ignorance yango na bomoni akoloba bongo bandeko babolo donc natikeli ota mama silisa makambo nyonso yaya atabina kishasa na osokola na ndako na ye na tukunaki na ndako nazosokola na moni yaki na libanda azakoswana batravaille bazalaki libanda bato bamekanise bayaki bato bazalaki libanda ebele bana mibali nga nazosoka na sade mpe na kati ya ndako na moni sikoyo nakangaki chambre porte ya chambre nakangaki na benakaki na kuma mpe nakangaki azalaki libanda nga na kati ya sade mpe na bengi porte na tie sue na moni sikoyo lokoyaki vitre na se na moni moto aokota na kati ya chambre akomoni porte azokota na chaussure na pantalon noir azokota amoneka na makolo na ye na se azoya malemba nompa moipo ayati kote na stade pe pesanga na zalaki ntango mona atiki kosopa mai na bandi kotala na se kwa na ningisi mai mapona mona moto abimi mbango ake ntango na sisi nalati bilamba na bimi naketuna ye kuta alati ne pantalon na nini azoloba na batravaille bazalaki libanda azogangela na bime yo koti na chambre abite nga na koti te batoluki moto alati pantalon noir na chaussure kuna azaki chose kuma eloko elekilanga yango wana na mona mape nayebaki te na moi boye nayebi te eloko ndenge okopase nayebi te elekelanga donc nayebi te epuis ntango toyo kozonga mpe tokoka
Amen. Amen. La lunda to busa busa ba chene to ke le lunda et tout baba ndeko ba bo ngana busa ba chene tange pele ko muto ayi ba ke mozaki muto ata ko mesona mutuka apwa lo bigi to luka ba ka tia mo ba makambo ba tela biso makambo so kina na yi ba chene twana e ba tenga ba ka tia bana ba yaki ba sali ba bikila ke na tenga na samba na ko ba setna logo abite ba chene no se mo to ko ndia mo mo ling la ba buya kinga na boy ba bino no yo mo ka foto sa to koti na kati ba bina soto nga bilamba to muri bilamba ali ba juba maki na ba parfums ba deodorant ba sai ba moto ba oti biso ba maki ala sa di bongo sa ba cérémonie ko ba yé ba to biso ba ba sikata ngana iser na ngai na ba mumi bali ali ba ko sa ba cérémonie wana to lo muri ba ko sikana ba souffle na pamba ba mo ba maki ba pati na mai so ni ba so sa so ma bumu et tout ça et tout pas ça y après comment ils sont pas qu'on a mis ba oboka chassi ya ba chene tamuna pa penga na dala kinasio ni wana piso ya kimabe nzambe ya Israeli ndisaka donc na ba système wana ni sur salama ki nzamba ila kama wali ndisaka na kamba na nyuso ezapi mama na ngapa betela kanga ba aliboka na yebu ona sima na iko ya poto ba ndi kuna kome kufana tena ki mama ndinge saraka na gange ndinga ma na to mu na clarté so kimbalo mtu so akufili susu ko bima lupa kweza kwa cancer na kasumela mama dilaki adina na kangendo kingana kangendo kiteni na ngende sana pinto boso na familia bande kona yo ko kitozo kufa papa zati ndo tika papa kwa mama ndi tozo kufa hizo mbelo kuti nzoka na simanga bani papa na kulela kubeta mali na lobe mama neti yo skona banjelo yo kindo kutamana nungo kutana na pela oyo ya redoublement la posalo ba système oyo kaka poza ki nzambe beke ovana makolo yango sovayo sikona kana okutana pela wana nakata ba système olobo lobi okufi seke mama na ndendoki ye mutaleo te wana yake afa mama ngana pesi exemple et à l'avant moi na nyoso soka kokisi déjà 7 ans akomi ko sala makamuna ye akoyiba akosala sa makamuna kilikili siko soka ki kokufa foka mama wana e mona position de ka question na bineti yo kutana ina pela wana boy lelo bo pa amoni étoile na linga sacrifier pour mon bali no linga sacrifier ala kine ko linga yote akina mwasi nende elima yo ele ko la kande po bende étoile no salela heureusement nzamba bakike ozala yayo kuvanda na makolo naye yo kanisi soki nzamba bakike okoye pa nzamba bikamwa nzamba yebi 20 à 30 à vie à moto ayela ki lelo ko ya boya mala bateli yo ko bi malaka za yake ata mana lali nzamba wala sana ke yo ozola la kaka po vile be ina kimamuke nzamba sana yo zola la kaba tunsusu kuda ina bi zo bondi la kona ume yo mo mukoma kabo zo bondi ate so bondi ba bo bazoli ngaba bo mayo kana la mkina na balisko ko sambela sikola na osambela pate mo ba exciting ngai yende pale aide disha ba yakina na maser bana ko bondi la kona makamba famina bango ko mona nzamba wala sima kapete ta baliko bondi pa mama famina bango na mkosi na fuga mina zo bondi la na moni baliko sa ka mtu kanami na sari ya ni ya tra mama ko atele ni akina na sa bebe akwai mama ko ila ni desho na malo dia olela takina ya kani biloka kena parce que moto zo fena nda mabo ya kufatika bana naye boki est-ce que nie mwana mwasi onde kona bino alobenga eloko alobenga rien minga mutu nebise ke yeso ki abatelami po nzambe ayebaka eke un jour ayakokwela akine eloko na nzambe na makolo nzambe abika soki te mbela kufakala yango na pose question ndenge akutani na pela wana ya ndoki soki akufaka wana ka mama wana po ya lobi azoki telefone mama yondo tikali na biso fungula biso malamu nada lobi le sali est individuel bien aimé et je peux pas dire mona batazo kutana kata makambo na vio mama toko kufa bungala yana poto na komona malamu te yo bongo moyindo kote na ba magasin ato yimba bik stylo ato zoki chocolat na bato yo yebi bando poto koma na 100 millions et bandaka na 1 centime omona mutu so azumo eloko 2 euros et na ngwe eloko te et omona wazazi 1 euro et ça mais nzoka de po muta koma na 100 millions et ben ceux qui kaka 100 millions 50 centimes ezangi et ça millions te et ça moins 2 centimes moins 1 centime bando babo no 100 ceux qui ezangi baloba kaka 199 ceux qui 199 puisque ezate. Merci maman. Est-ce que l'homme soit pour le béali le beau que c'est une maman non pas s'il vous plaît. olobaki yango avec autorité obi na yebi si mama lokola yo moto tikali na biso mais non ntango su masumu biloko
les qui ya maman wana. Amen maman, que Dieu te bénisse. Et puis à le maman et puis ndenge pe na zomba ke ndamali bisape bana na konga pe na teka kipana na ko ke ba matanga na ba ki miki kulesa ko meka mo ko ba bana msusu ko tsema tendo vana sala ko beta masolo bana basali ba mbalani ba mu bo ma ka msole kate et puis matanga ndoza na ndako na mingi nguna na tiki ba balai na metu na bana makambele ka kuna na edite doki do bana sunzambe ayo kina ngama we. Amen. Ça fait yango yo na osala promesse mama ezaka ko fungoli mo kangana soka o tiki kuna dona 2 ans na sali na bimisi mbonga sali na osala banini ba ko senza banini na ba conteneur donc bazo biliaka ka bazo kozwanga ka kumbelanga ka biloko donc makambo ebele na sali na 2 ans na yetu mama donc soki ozaka kangana fungoli mo koloko sitato tena na rikete na 2 ans oyo na simbika na sata 600 euros $600 aussi oso tout beli mama esili okozonga awo tikala kolela lisusu te oyepa elombe oyo alobaki alingi bolamu na yo ye wana motabaki na nga kokufa te kalanga na 99 abi kokufa te kalanga nazosala grâce kokufa te ekende beta lisolo no pendant 19 envoyé du diable beta lisolo ndenge odétruisaki mokili ndenge osaki beta lisolo bana nange beleti lelo bakobunga bakoyeba eloko te babika kendo beta lisolo mutu nda kokangola moto te moto emoka mikangola atala tambusamaki ndenge nini voilà lelo ezali mokolo no mama olobi biloko mosusu takoloba te amalkas na esa ko mama bana na esa ko nzama yo kla bamu mawa donc nzamba bakangola bango ndeka mosola kina wana ndena esa oyebi ke tellement boza ebele na oyo basute tosololaki nini lisolo important yango oye nango liboso nzambe no mama ndenge lelo boyo moko telemo okoti lisolo alelo nde chitoko mama po likambo nyonso esalemaki na yo nzambe na yo mama repentance soki baninga na nyonso babiki na nini na repentance mama c'est ça eza likambo te yake oyo mutu aye alobano ndenge okoteki koloba ala kozela badelivre ye non bakodelivre o te mama délivrance nous ezala maboko nomoko basala nzambe atindi bango mission siko biso nde to facilité bango tâche oyo yebisi mosala nzambe olobi papa c'est la sorcellerie nakopumbwa nakoloka kindumba elekinga adultère mwasi ya libala papa moyibi nakotia bilamba na nzoto na bana nanga na oyibi kolatisa bango biloko ya moyibi to koyiba na bana nanga biloko ya kolia biloko ya komela nzambe nakosala bafeti nakobenga bato 100 personnes baya kolia bamela biloko ya moyibi na yo moto okende na feti wana oliaki biloko ya moyibi bien aimé na yo moto okende na feti wana oliaki biloko ya moyibi oza dedans yango na lelo bandeko babolingo nzambe azala comme semaine toko bandeko zala tokokotala bapriere ya baconséquence ayaya nzambe ya malamu mwa bano silisi mama yango kana ngaki na loba na otesa mani ni bona yo kana sala action de grâce mais na ça mais on pombo ta otia kona pas de problème sokoza na WhatsApp l'essentiel kana okoma na bala na misatu pe borai na komela bino kombo je m'excuse nazalaki vraiment branché mingi na ba prière je pense qu'à partir à lobby tokopé sabino ba référence que le Seigneur vous bénisse comme lobby ezali mkolona pe maka je pense que nzambe toka sali boko melanga ka mama rappel mwana muni déjà papa nanga moko na mama na mama mais ndenge ni non eza ko bosana te mais nazaki vraiment voilà semaine yaki semaine moko chaud maman okomika olobi maman c'est moi ta fille maman tindela na kombo référence merci maman Zouama ina ona kosenga yo Zouama ya tamilangi misato kozala bien ndeko nanga mwana nanga États-Unis la kanisi na lobaki tokosuka na puisque bundisa makimini nazo mona ndeko mosusu ndeko ya États-Unis benga Jésus-Christ Seigneur merci que Dieu te bénisse. Oui, allô? Bonsoir maman Grâce. Bonsoir mon fils. Bonsoir maman Grâce. Bonsoir. Ngai mwana na États-Unis na ko benga pana tato la monene ya Nzambe. Amen. Nzambe ya boto kozwaye wapi? Nzambe ya pesa so maman Grâce. Tokozwaye wapi Nzambe aboye? Amen. Soki ya serite biso bana yetu zana bobungi. Tika conscient ko sala pana biso. Amen. Tamataki na ngomba ça fait 1 mois. Na ko dénoncer mosala zabolo. Oyo kobundisa na mosala. Ba temelenga na mosala, patron nga ba akoselenga makambo nyonso.
problème est matériel, il y a ma casse. Ça fait 4 ans, je suis comme le mois de septembre, quand on a souka moula, puis tout mes aléas ma casse. Na mataki na ngomba para dénoncer mon frère ça bolona fait soni. Nzambe na yebisa bika mazali nzambe ya banzambe. Asali ya molinga a confondre ba konzina ngai. Alléluia. Nzambe zo lokumo. Ba konzina ngai siko tamba ba komi siko pour moi ba komi aider ba komi ba soutien na ba komi ba aspirer. Alléluia. Ba komi ko soutenir na mutala ko sala. Na ba bongo situation ngai. Amen. Olé est-ce que là on va comme ça on va pression dans mon sala. Na matériel sur la bonne relation de même à carte quand la ville le go maman le bail capé une victoire. Amen. Amen. Nzamba tali pour pression on le moué. Pour le ballon le ballon qui sur la terre on les allait oh nous ça vous mène à colo a commis sa maçonnité. Alléluia. Fani la terre colo a commis sa maçonnité. Amen. Celui qui reste en présence de l'Éternel ne sera jamais humilié, ni condamné, ni oppressé. Jamais. Nzambe wana salaki. Asali templo na sala kimia na musala. Amen. Na musala kimia na grâce ya Nzambe. Alléluia. Asali Nzambe ya solo. Amen. Asali Nzambe azali kosala, azali Nzambe so beteli so makina ngomba ya Sion. Amimoni samaka. Amen. Amimoni samina vina na musala na ngai. Kati le komo so na libera et pas Alléluia. Ko pambola musala na ye. Amen papa. Na koya mama ko le conseil le Congo na ngomba. Amen. Nzambe asunga soki aneresi la malamu tobandane asika na grâce na protection na ye. Amen. Akontinue kopambola biso apambola na bikamwa tokende toujours liboso na kombo na Yesu. Amen papa. Ekokisama. Jésus-Christ. Makambo so ya kodénonce mama na ngai na dénonce eloko moko tosalaki ngai na mwasi na ngai mwana na biso ntango tozoki mwana misato na 1997 na 7 mois mwasi na ngai akweyaki na hiver akendaki na hôpital mwana abimaki azalaki nga na moto ntango na hôpital asemaki mwana me mwana yaki ya kokufa toyebaki ntina te tobondelaki Nzambe kaka tolela Nzambe après une année après avant kuti une année koka tokendaki kotala basali banganga entrepreneur otala bango nganga entrepreneur otala nganga moko tokotaki esika na ye kuna asalaki bamakambo nde asalaka basystème na bango ntango asala basystème wana apesa biso maki alobaki tokoma na nzela ntango tokokende na butu wana tobwaka mwa na nzela mpe tosaka tozwaki maki wana mpe tokendaki na nzela tobwakaki yango na nzela tosakaki basystème na bango nyonso yango odeklare na Nzambe alimisa biso na ndenge totambolaki na bobumbi na ndenge tokendaki na nzela molili na ténèbre Nzambe ayoka biso mabati ya lumière na kati na biso akata système wana mpo todénonce yango déjà na baéglise mais na mati na ngomba lelo mpo na dénonce yango système aza bolo wana ekoya na kombo na Yesu bate bapesaki biso bapesaki mama mwasi na biso amelaki nyonso système na bango wana se ekoya na kombo na Yesu totambola na grâce ya Nzambe Nzambe asimba biso tosenga mawa na eza likolo na biso tobunga totambolaki na bobungi tosenga mawa Nzambe eza na biso elibere biso elibere biso na système wana etambola biso yango wana gangi koloba lelo papa na mama. Amen papa, que le Seigneur vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Natika Nzambe boye ponga na kende wapi o. Ngala kotika Nzambe boye ponga na kimela wapi o. Nzambe boye Nzambe tonda bolingo Nzambe malamu e. Ngala kotika Nzambe boye ponga na kende wapi o. Nakotika Nzambe boye ponga batama wapi tobe. Espena ngala kotika Nzambe boye ponga na kende wapi o. Justine natika Nzambe boye pona kimela wapyo oyatala kama sumuta lobi yakanga nazali awe nakomatela ye na tolo nakomatela ye na mokongo Nzambe boye akolembaka nga ta mokolo moko te na bomoi na nga. Merci papa, merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant papa Zwaka Mainayo yakotonda kaka Nzambe Nzambe azalukumu na sengi la mwana nanga oyo na uti ko yamba yo ya France mwana nanga oyo ya France numéro suki na 55 mwana nanga ya Suisse oyo numéro suki na 67 impossible ngonga na biso ekoki bana nangai
impossible, impossible. Na boy ko katabino avec tous les respects. Bo katato bon de la tolala parce que tozo kende musala. Tokomi bana na Nzambe 1h36. Aïe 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 aïe. Moi nanga oyo ya Canada moi si na Nzambe la servante de l'Éternel pardon. Sorry. Limbisana mama eza impossible impossible moi nanga na kotiso me bande kono ba sopani moi nanga ya Belgique numéro suki na 72 na suki donc toto samoli momo santo lobité mais mardi tozo koba toza na 4 décembre et sengeli bana na Nzambe to bikisama na besoin mission Nzambe pesaki ekokisama totaki kotanga acte 26 verset 17 vraiment eza c'est comme ça Nzambe lobi abikisinga na kati ya bato masumu po ete bato masumu babika bakangolama toza na droit ko revendiquer droit na biso alliance mais yango wana esengeli to bima kuna merci na kosanga na bana ngai nyonso tu na ko exhorter te temps ezali susu te mais tikalaka koyeba ete Jésus Christ est Seigneur. Alors vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Vérité ce qui est franchi comme libre. Comme libre puisque vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Mais non, et qu'on franchit ceux qui et puis oui, et comme la vérité vous affranchira et vous deviendrez libre. Non. Libre, voilà, ceux qui ont bimi si vérité franchie, il y a 3 points. Premier point, quand ta connaissance, la parole, l'intelligence, on discerner quelque chose. Tant que parole, et quand tu discerner quelque chose, tu vas te repentir. Ou on a repentance, c'est ça le deuxième point. Repentance et le pardon, c'est une puissance qui libère. Alors, troisième point, après avoir se repentir, le pardon est là, marche maintenant. Troisième point, tu vas marcher maintenant dans la parole de Dieu, sur la recommandation de l'Éternel. Aussi, sur les choses interdites. Autant que sur la molilité. Là, tu deviens blindé. Ma camomille, ça ton meilleure délivrance. La connaissance de la parole, les alliés, recommandation, et puis repentance. Nous tous ceux qui ont eu connaissance de la liba et qu'on pousse la repentance. Parce que tant que nous avons quitté, nous avons quitté la tambolaki. C'est quoi qu'on tambola bien dans Zambie. Et tant que nous tambola bien dans Zambie, nous avons finish. Vraie délivrance n'est à moi la clé. Vous comprenez? Zambazani, Zambie. Aux États-Unis, tu ne seras jamais confondu. Parce que vous avez Jésus là, que vous avez réussi. Les Jésus là, pendant 19 ans. Parce qu'on a les Nzambe tiki biso Nzambe nanga ozawa pete ngana tiki motote moto sosola tango moto sosoli moto yepa na ngana na koyambai omoni malamu ezepa Nzambe nde yamwana malamu ezepa Nzambe po soki Nzambe otiki Nzambe yepa ina Nzambe ayambiyo tandis que Satan soki otiki yepa na Nzambe okeineti osala lokolo komo luka Nzambe kende libela mais soko sali lokola ozongele lisusu mawa. Notre papa est merveilleux, il est vraiment un bon papa. Nana mingi akolobate.